Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas dans la vérité, les analyses objectives. Nous avons tous suivi Tolandi Bissot, tout le monde Bissot, Popol, ce qui m'a passé là. Na mon bayandenge, Bazako Soukola, Gauthier, Basoukoli, Batounios, Oyo Bazako Lobela, Justice et à Congo. Qu'est-ce qui se passe au juste? Nangina lobela makambu o etali Christian Bosembe ndeko na biso mwasi oyo kombone ki maranga soki nani yo mama ya Prince Babia na Fally Ipupa. Kobenga mutu oyo soki Popol aza kobenga Gauthier sei ignorant. Pona ngana ne bandeli, je veux dire ceci. Toyebi bien ke ndeko na biso oyo Popol a tout à katolo ke ye azan de koya Fally, aza cousin a Fally. Et pourtant, tu es bien que, koza la cousin, koza la ndeko, ça n'empêche pas ya koloba vérité. Mais comme, il y a déjà au baza ko vivre na aura ya Fally, baza ko vivre derrière ba fanatique ya Fally, ils sont obligés à koya ko mentir opinion. Ya ngonde place nga na tele me la kabato. Bandeko nango boza kolanda nga na minute oyo ba vrai oyo boyebi analyse ya solo, partager vidéo, commenter. Soki pe nano sabona te, abonne-toi. Nakolinga pe botiela nga ba like ebele po esala nga kitoko. Un soi-disant mutu afanda na poto, donc résida ya poto ayeko se diridiculiser na Congo. Juste pour nous faire plaisir, na Fally. Makamongo bani nenge nini. Mutu oye boza ko attaquer. Mutu oye boza ko menacer Gauthier Seyi. Bozo mona teke aza ko bundisa bino na bamo. Aza ko sala komba ya bamo. Aza ko bwa ke la bino ka bamo, mais boza ko se perdre. Le monsieur là, il est cohérent. Alobi pe a ko changer maloba na yete a okende na bino tina suka aza sere na makambo aza ko sala. Ndeko na biso Gauthier. Mais comment ba journaliste nyos o ba pro Fally ata mutu moko te a zui conscience ya kolobe la vérité te pourquoi bino tu boza ko s'acharner contre mutu oyo aza ko mema vérité. C'est total mutu oso ki Popol mo pasola. Un journaliste, soi-disant journaliste, mais bouffon, mais aza ko benga moninga na ye, ignorant. Yo Popol mo pasola, oza ignorate, oza ignorant mounene, parce que ba vérité ba tu baza ko loba, baza ko tala, soki oza vraiment ignorate, loba nan makambu ya oya Israel Mutombo, oya zoke na vivendi, soki eza solo ba bengani ye. Oyo soki bozo komona nani Popol soki mupasola oyo fasona ya koloba kutu eza kolakisa ke aza koyoka koyoke la Fally soni deja. Parce que soki Fally aza mutu oyo aza na ba verite nde lelo batu baza pena ya kozela prison ya ndeko na biso Gauthier. Mais pona kolakisa ke mutu wana aza na verite, Christian Bosembe alobi na ekaka boya komema bo memela biso ba preuve ya ko prouve ke makambo nyonso Gauthier Seyi alobaki eza ya lokuta. Bo memela biso ba preuve ke ibino nde boza da le vrai, Gauthier aza da le faux. Yango sika tozomona na une femme oyo aza na nzoto ya mabe, une femme oyo bozomona ke kokufa na ye eza deja nana benga ke serke mwa nani ebembe akotelema omanike akende kofinga personnelle et personne pena public boye tolo écoutez za za personne publicité personne politique o za pena visibilité à Congo responsable ya ba journaliste oza koloba oza na banzoto na ye pona bino to meseni na biso makambu oyo okende koloba oza na nzoto ya mutu oyo personnalité pena ya likolo na Congo. Bino bozo mema ba polemike na bino wapi. Mutu loko la Christian, nga naza mutu ya IDPST na inga kape makambo IDPST. Me personalite loko la ya President Tshisekedi par exemple. Bo kende koloba ki boza kumona nzoto na ye.
Mani ke ce n'est pas parce que tout mona ki ozo kanga photo na na na, na première dame na biso nde okomi na niveau ya likolo. Awa ozo touche pouvoir mususu. Encore chef ya pouvoir wana. Ofingi na yo manati lokolete, ofingi Gauthier Seite, mozo kende directement na chef na bango. Mutoza ko konza bango, mutoza ko pesa bango ligne de conduite. Atende ba melaka masanga yango. Nabino bawaru atabino moko, mutoza kende ko finga ti Christian. Christian sali nini na makamu oyo. Pona ko koloba kaka ke boluka bo pesa ba pièce oyo eza ko contredire makambo ya Gauthier. Likambo nini ya mabe alobi wana? Likambo nini ya mabe oyo ndeko na biso Christian Bosembe alobi? Juste pour na koloba bon meme la bango ba preuve contradictoire et pessimino problème. Soki qui vraiment boza serein que makambu ya fali oyo aza ko sala eza ya logique. Pourquoi boza ko banga? D'abord fali soit batu ya fali oyo ba mema ki makambo na l'état, il fallait ki nanu ba côtoyer soit bata la vidéo oyo président ya nini ya francophonie alobaki. Alors, il y a un peu makambo, il y a le bagage qui jamais fallait assigner la Vivendi. Président, il y a le loco en Azawana. Jamais fallait assigner la Vivendi. Pourquoi il y a un peu de la justice était? Si elle, Gauthier, c'est elle qui répétait même problème. Et puis, à l'obéissance, à cause de la recherche, à cause de la banine, ba investigation pour aller à la Syrie, à même la batou, ba réalité, il y a un peu de Vivendi. Beaucoup de missions problèmes, beaucoup de missions ennemis, beaucoup de tribunal, beaucoup de kangisaye. Là où les choses deviennent compliquées, en gros, bino bokanisa ki ke mutu nyoso na Congo oyo azaka a kongole mutu nyoso wana na Congo azaka ka lembele bokosa le makambo bolingi bozoka ni ba journaliste ya Congo wana bazan neti bino ba youtuber ya pampamba wana bozo leka kofinga aza ignora bozo benga bozo leka kofinga ke baba fini baba kimisi soki nani Israel mutombo na poto bino kaka bozo me malukuta na réseaux sociaux me babalukuta na bino ndeza kotinda batu ba coincé pena fali soki botika ka makambo depuis kala makambo ta musipeli ngati esila nango fali akanisa ki azaru na Congo ye mtu amibenga ka mubutu akanisa ki saye musique donc ye akokangisa mtu nyoso saye Congo n'existera pas mais lelo na Gauthier saye mtu oyo batu bayebite. Soit que zala qui problème au yoté, nanga qui natal nanga vidéo zala eleka qui kaka juste boy natal ah baloba qui boy epi na leki nanga. Mais bino batu bo komi si Gauthier Sey na place ou nanga qui a komati. Muto zala qui n'est simple kaka ba banani ba influencer ba simple analyste politique. Lelo a komi na Trump ya likolo makasi. Soit que lelo a fungoli chene na ye alobi na kobi misa bo solo kotoyo. Oebi kombe de batu bako landa ye. Batuba kombede batuba ko s'abonner simanaye kaka pona likambo wana et puis en même temps akotika la na trampe wana parce que azo même ba vérité ba façonné ba penser naye na dimension mususu ba oyo nous baza ko ya koloba pona fali bozolinga ko bimisa fali on dirait intouchable on dirait so ki roi nabi sabino makamboyo bola nganga bien. Boebi ke fali aza ko bundisa gouvernement oyo. Fali aza ko mimona azolinga atambola likolo ya mibeko. Azolinga la kisa ba gouvernement ya lelo ke bango pe baza elo kote ye aza na pouvoir koleka bango aoki ko kangisa pe mutu malgré ke mutu wana aza na droitire. Nde makambo fali azolinga kosala. Bota la makambo yo bien. Fali oya mimona ki pena ke yeso ki ye asali likambo ko salema. Bota la deja ndenge makambo za ko kendele. Makambo za ko memae mbutu mbutu. Azo ko prendre te nini za ko leka na mikolo yo. Na Christian Bosembe atelemi a defendre mutu na ye. Sika awa ataso balobi ndenge nini. Fali yo ko gagner procès oyo atande baloba. Oko gagner ngo ndenge nini. So balobi o mema. Ome ma ba preuve contradictoire. Parce que preuve contradictoire, monde mobimba, bazana ba preuve na réseaux sociaux, ba ebike oza meilleur te.
oyembe la kaba autotune bani ba video wana eza na réseaux sociaux ba kiko mema oyembe yemba kiso na Romeo Golf wana ba autotune ozoko kano makambute wana deja preve ya kolobake oye na lukuta na miziko oye ko bebi sa miziko opoliwe rumba congolaise c'est ça la réalité awa ndenge bomba bomemi makambu faso bomemeli makambu bokomi ko touché. Donc pour nabino soki mutu alingia lobela falili kambu bozana mitakala ya batu nyoso na centrale nabino soki mutu alobi boko bimisa donc boko mi ko intimider batu onyo sa koloba mabe boko bimisele mutakala na ya lokuta do bino bozana ngo bozwi batu pena na otage bozwi batu pena na otage pona nga Christian Bosembe pona nga. Avec tout mes respects que je te dois, même si je n'aime pas ce que tu fais des fois, tu n'es pas parfait, tu as osa pena makambu ya bien na ya mabe. Mais comme osa la kamingi mingi mutia gouvernement, yango sala ke na benda na menaza naza ki mutia Congo base, Congo soki bezoana ya chaîne na yona zala ki mutu permanent kuna. Parce que naza ko linga ba façon ya ko loba. Mais les londres qui balingi ba komisa yo tellement que Congo na biso e komi makambo ya buzoba yo attaque chef mais ka ko tiana no ligne de conduite na batuana soki o tiema ni ke na prison soki la kisi mutakala wana te o tie na prison bakoti prison ata ya 2 semaines et la te ya 2 jours il y a 2 semaines je vous prie je vous assure que a ko changer ba maloba wana ba batebele ba ko meka kozonga na nzela. Ngana zolo banaza nanga mutiapoto. Pe mutiapoto ya leloti na umeli pena. Ba deseni na umeli. Bino kuna nde boza na desordre. Mutako tia desordre kuna ifweza la mutu oyo azana esprit. Me yop krisia Bosembe oza jene. Batu baza kotale la pe yo fasono ya kosale la makambo. Soki obiloka boza kotika lese ale. Mutu ya serie nini oyo toko zua. Pona kuchia la biso ordre. Soki ba vienyo so ba leka wana. Bazako koka kuchia ordre te. Me nzambe tamu so benjo plasi wana. Keba na kijournalisme. Ba journaliste eza batu mebi koloba. Bazana ba koneksyon. Bako maka mingi ba plasi ya likolo makasi. Sika soki o juwe eloko na yo wana bien. Obandiko discipline batu. Jeunesse na biso surtout na ba youtubero. Baza deja na Congo. Paske bango baza na image. Bako se discipliner. Que ça soit tôt ou tard, bako se discipliner. Mais yo, attaque Christian, ou d'attendre sous initiateur, y a changement wana. Ce qui n'est pas mauvais, attaque jeune. Makambu ya fali, on de konabiso nazako loba popole wana. Moutafandi na poto pendant des années et des années. Mais incapable. Yako invité batu na plateau na ye n'importe qui batu naître o bako ki ko yape ko lobela fali ba contre ba valeur na ye mais ye azamu to yambaka toujours batu ya fali déjà manga oza disqualifier un vrai journaliste azamu to yo azaka capable ko yamba batu tout mais na point mususu no ko comprendre nga parce que ezala ka ba journaliste ya gouvernement journaliste ya ba opposition. Bino bopona bino kozala ba journaliste ya fali. Dale bien dale mal boza kuna. Ça c'est connu. Maintenant na minute oza sou journaliste te okoma na yo youtubeur. Sika youtubeur Paul Musoki Paul mu pasola soki oyo. Un monsieur qui ne connaît même pas l'histoire de la musique. O ki koyeba no histoire de la musique. Mais o se limita parce que oza okoma okoma mukala ya fali. Un cousin qui est devenu Mukala. Eza Sony. Yangon de konayo wana. Azako manke batu respect na télévision. Juste parce que oza Mukala. Un cousin qui devrait retenir son propre frère na ba maloba. Oza capable. Yako sala émission nan de konayo. Soit disant de konayo. A manke bana na yo propre. Bana na bino propre. Mais oza ko lese émission na eleka. Oza pe à l'aise. Soit disant de ko. Bino ba popolo nde boza ko yo ki sa famille a fali pou pasoni. Na batina bino tout nde boza ko bebi sa famille a fali.
Parce qu'un journaliste yara na yo, soit disant que c'est ton cousin, boza famille, elle fallait que le babouzo baya boui, na public, na média international, bah, baza comme on est dans le monde entier, bah, Ghanéen basiliki, bah, Nigeria basiliki, bah, Ivoirien basiliki, bah, Camerounais, bah, comment, tout ce monde-là, au visa. Réaction si kawana ezanine, yo mouto salaki ba vidéo wana, aleka ki n'émission na yo. Au moins, si ka ba réaction, à part, après ba émission na yo, au moins, réaction, est-ce que Fali a bien, avait bien fait ou bien la salaki mabe? Soit disant aux andeko, Bouzoba, Maye Lizati, Koloukisa ba visibilité, Koloukisa komba, koka ba visibilité à pamba pamba, mais aux ako boumande kona yo propre. Ce qui fallait le bas qui m'a kambouana, mais émission n'est pas direct, même si ma propos tenu par la personne est allé Fali et Moko, mais yo attaque ndeko ya famille. Pourquoi ne pas couper ma partie wana? Ou bien pourquoi ne pas annuler l'émission? Parce que ceux qui osent moutamaël, ceux qui non, batuba koloba. Ceux qui osent batuba loba qui. Mais répercussion c'est que ça wapi et que pas ban. Répercussion ya ba maloba wana oh yozo linga et pas ban. Visibilité osa koluka. Conséquence n'angwe ke wapi et pas ban. Et posa koloba na oti na poto na fana na poto. Opa na poto poto ya ba illettré, poto ya ba sans conscience. Yango na lobaka bino batu ya sika. Soi boye na poto, bo sangana na batu ya kala te. Batu ya kala, bo tala sika bafanda. Soi mozana mutu ya kala, pli de 20 ans na poto, azofa na kana bikoke ya ba du chambre moko, panda 20 ans na poto, azo evolue te, musala o azako sala, ozomo na kizaka ba misala ya ba tanto plito, mutu wana kukangamana eti. Paske na 20 ans, Mutuaza obligea kuza la stable na mboka. Okoyeba makamu nengu za kusalema. Oza deja, oza oebi deja nenge nini makamu itambo laka. Paske toyaka na poto, pona koluka vi, pona kuvivre mi, vi ya meyer paraporo tuza haki nangu na Afriki. Mesika bao oza kukuta ba 20-30 na poto. Vini ni baza kumene, po yoke ndi kusangana na bango mtu ya sika. Na okota na wadosio wana te paske ngayi. Bole so bolingi ba dossier boy bola nanga na chaîne mususu wana ya Gilmas coaching bokuta ba ideologie kuna iza makambo ya coaching makambo ya motivation awa pe o video o iza motivation nazo coacher bino ndenge nini ya kozala na esprit na ndenge na niveau ya poto ona lobakite bo partager video bo commenter bo s'abonner bo liker so bo sepe na émission parce que o iza émission ya ko Zongi sa mutu na nzela. Ya kupesa mutu valeri na ye. Ya kuchia mutu plasi na ye. Nga mtu na bino Gilmas. Mwana poto ya kala. Nalia kashe mutu te na ode pana mutu te. Video na nga makamu na nga. Bye.